Bonjour na babone na biso, bino bomesana kolanda baémission na bino ya kitoko na chaîne na bino ya kitoko, Congo Bopeto TV. Eza susu ngai ya bino ndeko Lonengwa Pata, Cour pénal de la presse. Naye lisusu kokabola lisolo awa. Ezali histoire vraie, mais bapesi biso ngo kopesa, balobi totanga bakombo te. Bakombo tozopesa, soki etombe na yo Belange ou Ramsès, en tout cas bobeta mabaku te, mpo tobombi bakombo ya bakolo lisolo, mais histoire ezali vrai, ezosalama. Ndeko mwasi, ndeko mobali, kobombaka makambo na mitema te. Lingaka opartageaka mpasi oza nango na ndeko, mpo batoli eutaka bisika ebele, okozwa mpe baréponse, ovandi mpe kimia. Mama ya likambo na biso lelo ezali ke lisolo toni tobeta ezalaki na jeune couple moko boye. Nkombo ya mobali, nkombo ezalaki Ramses, mwasi nkombo na ye Belange. Belange, mpa na bango bazalaki bato ya mbongo, papa na bango aza na mbongo. Ramses, mpa na bango bazali bafamille biso toyebi ya batindika tiakale, comprendre. Mais lokola bolingo ekipaka te, aza na mbongo, aza na mbongo te, vraiment balinganaki. Belange alingaki Ramses makasi, Ramses mpe alingaki Belange makasi, mais bazalaki, Belange azalaki étudiante, Ramses aza étudiant, mais bango mibale bamindaki kotanga esika moko na IBTP. Kotala vie ya Ramses, ndenge mpenza abandaki kotangela, ezalaki mwa pasi. Nde Belange abandaki kosoutenir ye na bambongo ya babatepe, mwa babiloko kaka oyo basengaka sengaka sengaka kuna. Belange abandaki koaider mpena vraiment Ramses. Mais bandeko, likambo ya pasi oyo esali mpena pasi, basengi toli, tozokende kokóma kuna. Nini eyaki kokóma na bango mibale, entre Belange na Ramses? Baye kosilisa baclasse na bango, nde Belange aye kozwa cope moko boye na Poto. Baza na baformation moko boye, bazoluka bato. Mais botala bolingo Belange azalaki nango vers mobali na ye Ramses. Na famille na ye bazalaki na bandeko ya basi mpe ya mibali, kasi alingaki te bandeko na ye ya basi to ya mobali bakende na place wana. Ye aponaki Ramses, nde asalaki tous les moyens, Ramses akendaki Poto. Nde bandeko, epesaki mpasi, formation na Poto esilaki. Baye nyonso bakendaki formation na Poto bazongaki. Nde Belange ya kotala koma yanga mobali mpe akenda formation, mais parmi bato bakendaki formation bazongaki, ye na kati aza te. Nde ayaka kozwa moyen, abandi kobenga ye ke non, papa, eza ndenge nini, falo ozonga. Bon, botala kaka bino moko bamama, na bolingo ezalaka kaka toujours papa nde akumbelaka. Topesaka ta na papa akumbela mpona nyonso, papa azalaka kaka likolo. Nde aye kozwa ye na moral wana, Ramses aye koconvaincre Belange ke alukela kaka vie kuna, mpo ata baza mpe awa kaka na Kinshasa, bakozala mpe kaka na mposa ya koluka vie mpo bas'établir. Yango na Ramses amonaki te na place aya, mieux valukela kaka vie kuna. Nde Belange ayaki kopatienter, babenganaka, babenganaka. Un moment donné ekosala ke numéro ya Ramses elekaka susu te. Belange abandi komitungisama, koma numéro ya mobali na ye ezoleka susu te. Nde après eyaki koarriver, Belange baye kokutana na camarade ya Ramses. Nde bakutani, babandi kosola nde ni Ramses boyeboye. Nde camarade ami te, nga Ramses nabengaka ye, tosololaka. Nde Belange abi: oh, numéro nini wana oyo obengelaka ye, bosola? Lakisa nano natala, mpo ye akóma na banumero ebele, mpo moyen amisopa eza te. Nde ale camarade ya Ramses azwi numéro abengelaka Ramses, apesi na Belange. Ntango Belange aye komona ke numéro yango wana, azwi yango, abengi Ramses. Ntango abengi Ramses boye, ayambi ye, bandi kosola mi: mais koma ndenge nini okoki kochanger numéro? Ngai nayebi to te, chéri, awa na Poto bapromotion, bacarte ezalaki ebele ebele, nde yango mo nalongolaki wana. Nde nazwi oyo numero oyo nazosala, me numero oyo en tout cas nakochange yango lisusu te. Numero na ngai yango, soki obengi numero banda kozwela nga kaka yango oyo. En tout cas mwana mwasi azali kaka toujours na espoir. Bino mo boyebi biso bamama, soki papa azolako makambo, donc omikitisi, ozobapelaki Nzambe asunga. En tout cas mwana mwasi wana na monoko na ye ezali kaka Nzambe asunga mobali na ye kuna. Me bandeko, nini eyaki suki kopesa mpasi? Ramses aye lisusu kochange susu numero mosusu. Belange numero oyo ya mibale azwaki, abengaka abengaka, numero elekaka susu te. Vraiment abi te, esuki na numero te. Nde bakoti ntina baface, bareseau sociaux, abandi kotinda bamessage, mais soki averifie, ezomonana kaka vie. Donc ye azorépondre bamessage ya Belange te. Nde Belange abandaki komituna baquestion au juste eza nini. Belange vraiment, en tout cas moral na ye ezalaki mpenza susu bien te, bandeko. Donc Belange abandaki komitungisama, nini lisusu eye na mwana mobali oyo? Kaka ndenge Nzambe ndenge alingaka bana na ye, eye koarrive, Belange akei ti epa bacousine ya Ramses. Ntango bamoi Belange, bayambi ye: "Mwasi na biso tokobala yo kaka. En tout cas ndenge eza boye, mikolo tozosolola na yaya, en tout cas yaya azobeta masolo no makasi, donc kitisa motema, akoya kaka, bokosala makambo, bokokende." Nde Belange moya misopa susu mpe devant bango eza te. Nde alobi: "Ah, nimero, bilakisa na nimero oyo bino bozobengela ye, natala nanu na nimero oyo ngai naza nango." Dès que Belange azwi nimero, amoni pene ke oui, nimero oyo ya mibale abengelaka ye na oyo bango balakisi ye, vraiment bandeko, ezali ya kokokana te. Mais na se ya motema ayokaki so mpasi, mais moyen ya komanifeste yango devant bacousine ya mobali na ye ezalaki te. Nde ayaki kozwa susu nimero wana. Bandeko, na poko wana kaka Belange mwana bato azwi nimero, aye kobenga Ramses, ayambi ye. Nde mwana mwasi abandi kose plaindre epa papa ke: "Mobali na ngai, ndenge nini yo soki ochange nimero, ngai nazwaka kaka nimero na maboko ya bato? Mpo na nini te osignalaka ngai mwasi na yo ke non, mama, tala, na change nimero, nimero na ngai ya sika yango oyo?" "O te mama, vraiment excuse ngai, en tout cas bata wana ya kopesaka yo, ya koyebisaka yo ke non, na change numéro, vraiment en tout cas nazozala très occupé na bamosala." "Ah bongo, so ozala très occupé bongo na face o oh, na face nakotaka su face te, mais soki natali na face kuna, nazomona kaka vie." Vraiment eyaki kosala mpasi. Belange na Ramses ekomaki kaka bongo bongo. Soki Belange abengi, oyokaka ko: "Mama, rappelle moi après." Heure mosusu soki Belange abengi te, ye mpe abengaka te. Oui bandeko na ngai, nde na bongo Belange vraiment alembaki te. Belange alembaki te na kobengaka ye. Ekokóma batemps mosusu, soki Belange abengi, telefone ekosone, ekosone, donc akorépondre te. Mais mwana bato vraiment araisonnaki mabe te, abandaki mpena koraisonne mabe te ke o soit mobali na ngai akota libala, soit mobali na ngai aza boye. Raisonnement na ye ezalaki kaka ke poto kaka ndenge ezalaka, toyebi na poto makambo ezalaka ebele. E mosusu mobali nanu asinstalle te, azoluka mwa moyen avandisa makambo kimia, nde bongo na nsima bakosala, akozonga, nde bakosola ndenge basololaki, makambo ekosimba nango. Mais or ezalaki le contraire mpona Belange. Azokende baprière, donc soki ye abengi te, mobali abengaka te. Donc mobali abengaka te, donc soki abengi, mona ekosone, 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 azoyamba te. Oui bandeko na ngai, nde ekosala temps mpenza molai, Ramses abengaka susu Belange te, Belange mpe abengaka na ye lisusu Ramses te. Mais Belange soki akoti na baface, azomona bafoto ya Ramses partout. Ramses atambolaka, Ramses donc azali oyo azali na poto kuna. Donc nakomona ezo azalaki Ramses aza libre na poto, mais abengaka Belange te, akomaka mpe te. Nde moment donné ekosala, Belange ebi te. Tika mpe lelo lokola ye abosana nga, nga lokola nabosana ye te, nameka susu kobenga ye. Nde bandeko na ngai, eye kosala Belange abengi numero ya Ramses, eye kotombe na mama moko ayambi bino boyebi kaka bamama oyo ya poto. Donc bamama oyo bonane epesaka bango kanda. Donc bango soki amoni bonane, donc posa akende kolukisa Nzambe. Donc balingaka kutu koyoka sango ya bonane te. Bamama oyo baboya ntongo etana. Donc ye azomona lokola mama ya 60 ans, azomimona lokola mama ya mwana ya 30 ans, mama ya 25 ans, ndenge azomimona. Eye kotombe pa mama wana nde bandi kosolola. Belange: "Allo, allo, yo nani?" "Yo nga Belange." Mama na mpe: "Olingi nini? Yo oza nani?" Belange yebi te: "Nga naza mwasi ya Ramses, naza na posa ya Ramses." Nde mama wana, en tout cas ya pasi koleka, afinga Belange na ndenge moko ya mokie te. Nde aye koyebisa Belange ke kobengaka susu numero oyo te, Ramses asi aleka niveau ya bino basi ya Kinshasa ya saleté, asi akóma na bagrand prêtre mare oyo ya poto basa soin. Vraiment esalaki mpasi makasi na Belange. Donc Belange azangaki su na liloba ya kobakisa par Ramses, mpo ya mama wana. Mais eye koarrive ntango Belange ya kati na ye nde Ramses azalaki te. Ntango aye na ndako na ye, parce que azalaka na mama wana, nde azwi telefone, akoti na journal d'appel, abandi kovérifier, aye komona appel reçu. Donc ezalaki mpenza bip te, mais appel reçu, donc oyo moto abengi bayambi. Nde aye kobenga susu, aye korappeler Belange. Belange ayambi telefone wana na mai ya misu. En plus abandi koloba na Ramses maloba ya pasi, abandi korappeler ye ke: "Ramses, soki lelo yo okomi esika wana ozali, eza mpo na ngai. Nazalaki na bandeko ya mibali, nazalaki na bandeko ya basi oyo nakokaki mpe na livre bango bakende, mais bolingo ngai nazalaki nango envers yo nde yango omoni ke na permettaki yo osala nini, okende. Mais mpo na nini mibali boza mitema mabe? Donc bino mpena bozalaka na mitema te. Mibali boyebi kopesa biso mpasi moko. Donc moto azokoma voir même ndeti akufa. Makambo ozosala mosusu, oyo oyo ozoloba mosusu." Ozomona abandi kolempa Belange ke: "Mama, tala kaka, soki lelo naza ngai Ramses, eza mpo na yo. Soki naza esika oyo nazali, eza mpo na yo. Donc soki ngai na néglige yo, en tout cas vraiment na Nzambe akosepela te. Nzambe akopesa ngai etumbu moko ya mosusu ya makasi na kozanga na moyen vraiment kolanda na yo te. Bamare wana yo oyebi kaka, donc ezali kaka mwa erreur moko esalamaki. Vraiment mama, en tout cas oza kaka na motema na nga, nga nakoki kobosana yo te. En tout cas Belange, je t'aime, mon amour, nalingaka yo mama." Belange ntango ayoki bongo, malgré pasi wana, dose ya pasi esalaki mwa kokita, mpo mobali deja asiraki ye ke: "Mama, nabosana yo te, kolanda bamama wana te, ezaka erreur esalemaki." Mais malgré ça pasi ekitaki, mais Belange akomaki na mwa badoutes. Mais bandeko na ngai, malgré Ramses kolempa oyo alempaki Belange, baloba nyonso oyo alobelaki Belange, tuka Belange espoir mpenza ezalaki pena lisusu te. Eyei kosala bolingo wana antuka ekomaki ndeti oyo balobaka ebwataki. Donc ekomi soki mwasi akomi mingi, mobali arépondaka kaka moke, oyo kaka naza bien. Donc courant pene ya kitoko pene na kati wana ebandaki nango susu koleka te. Donc eza histoire vraie oyo tozobeta. Courant ebandaki nango mpenza koleka pena susu te ndenge bazalaki ntango mobali azalaki awa na Kini, mpo mobali ntango akomi na poto kuna, en tout cas akomaki susu ye te. Bandeko na nga, oyo epesi susu mpasi koleka, un moment donné ye moko Ramses, au lieu kutu abenga ta moninga na telefone, mais abengi ye te. Akomeli ye ngo na SMS ke Bilange nabombi mpe ye mingi, nalingi nalobi biso verite, mais verite na oyebisa yo esala yo mpasi te. Bayaya balobaka bolingo ezalaka na kisi te, kisi nango kaka moto oyo yo ozolinga nde ye wana kisi. Mais mundele asala biso bakisi, bacomprime moko nini nini boye ya bolingo, yaya asala te. Kisi ya bolingo kaka oyo ozolinga. Nde aye koyebisa ye ke akomi na SMS wana ke vraiment Belange, naza mpenza désolé, kotala réalité ya Poto ndenge toza awa, nga mpenza nasi nalingaki mwa mama na nga moko boye. Donc à travers ya mama wana nde nazwi mwa bamikanda, nde nakomi na mwa baliberté moko boye oyo nabandaki kozanga. Mais nakosenga na yo mpenza obosana nga, bolingo ya nga na yo vraiment ekosimba su te, mpo tala kaka bino, yo oza na Kinshasa, nga naza awa na Poto, distance wana mpenza ezosimba te. Yaya, ata kuta yango mpenza yo oza soki nani, mpasi ya ndenge wana okokabola yango na nani? Bandeko na ngai, vraiment mpasi wana Belange azalaki nango, akokabola yango na nani? Mwana mwasi amitali, amivandisi, donc na beauté esila ye, na nzoto ekita, azomona te akende kofunda yango wapi na la police. Bolingo ye azalaka moto te, bakokangela ye wapi? Pa pasteur ekosimba te, na hôpital kaka nde nalobaki, soit na pharmacie kaka nde nalobaki, bolingo ezalaka na kisi te. Bango nyonso basalasala bakisi, kisi ya bolingo basala yango te, wana eza naturel. Bandeko, kaka nde nalobaki, bolingo eza na kisi te, kisi wana eza naturel. Sikoyo Belange ateli, nakende mpe na église, bapasteur bakoma baescroc moko, okozwa idée te. Yo oyeli ye ka na yo, atraite yango, abandi kokosa yo susu ke wana kuna tala kaka azalaki ya yo te, nga moko funda délivre yo, il faut ya wana ekomi bazalaki bafemme de nuit, makambo ebele ebele. Bilangi avandaki na ye kaka. En tout cas mwana mama asukaki yango. Bozomona kote boza bobongamaka déjà na baréponse, banimero ezoleka awa, bopesaka biso baréponse mpo Belange aye kopose ka na ye epai na bino na ngai, topesa ye solution ya likambo oyo, mpo pasi eleki yaya. Yango tozoloba, tozozongela émission na biso Kaba Lisolo. Yaya, nakoyebisa yo ndeko mwasi, kobombaka likambo na motema te, yebaka kokabula pasi oza nango na baninga. Kaka nde tolobaka, na vie okoki kobonga kaka na nsima ya ndeko na yo te, okoki kobonga mpe na nsima ya camarade ou bien connaissance moko boye. Yango tolobi ke okoki mpe kozwa solution ya likambo na yo na ndeko mpe te, ozomona na ndeko mpe te, mais kaka na camarade moko oyo opesi lisolo na ye, ale okaboli yango, apesi yo mpe tala réponse, tala boye, tala boye, to okosangisa mpe ozwi kimia, ozwi solution na esika ozangaki solution. Vraiment epesaki mpena mpasi makasi na Belange, mais malgré ça Belange amesanaki ne kaka na vie na ye wana. Belange beauté esilaki, nzoto esilaki, mais Ramses kuna na Poto, oyo kaka likambo lokita grave, lokita compliqué. Ramses kuna donc aye korécupérer temps oyo ye azalaki na Poto, ti avandaki na ndako ti basalela ye mokanda. Nayebisa bino bandeko na ngai, kaka nde tolobaka awa, otie Kinshasa na mapeka, kuna Ramses nde atiaki Europe na mapeka. Ramses alingi koyoka te ke concert moko ezobetama, donc ye akokende concert wana ata eza wapi, faut akende. Mwa bana oyo ya mike mike wana bazokola sika wana, Ramses azorécupérer donc baretard nyonso. Kaka nde nalobi, ntango azalaki kuna, ntango azalaki na ndako, avazwa kanda na yaya. Mais malgré ça. Nyonso Ramses azosala ezozonga epai ya mama wana. Mais mama lokola azali mpe kaka na bolingo ya Ramses, azomona mwa tuna bebi na ye azwi, donc azokoka mpe kotika ye te, azobomelaka ye kaka bamoto bamoto. Mais Ramses okozwa idée te, donc oyoka mpena bafesse autorisé par Ramses, teinture eloko pamba par Ramses. Donc Ramses akomaki mpenza oyo bababaki my foudre, moto ya basheri na poto. Nde bandeko, botala vie ya Ramses na poto. Donc Ramses na poto kuna, ozala congolaise akolinga yo, ozala française kuna akolinga yo, donc azokipe te. Mais na kini mpe awa esika Belange atikalaki, en tout cas Belange donc amonaki lokola bomoi na ye ekomi na suka. Awa bandeko basi, soki nano okufi te yaya, kodesesperaka te. Ozomona nde Belange aye koluka, aye kolingana na politicien moko boye, bakomi kovanda na ye. Oui bandeko, Belange aye kolingana na politicien wana. Politicien wana azwaki ye deuxième femme. Malgré ça, Belange aboyaki te, andimaki, po mwana bato azalaki su na choix te. Ozomona, mais lokola balinganaki na mobali na ye wana politicien na Belange, moye abomba lisolo na ye ezalaki te. Abetelaki ye lisolo nyonso, vie oyo nyonso ye apasse na Ramses. Nde ayaki koyebisa mobali wana azwaki wana. Nde politicien atayabi non, na mpasi oyo mwana mwasi aza nango mpo abosana yango rapidement, aye kosalela ye salon de coiffure mpo Belange mwa distraction, abosanaka mwa babiloko wana oyo azalaki nango par Ramses. Nde bandeko, en tout cas bayaki komesana. Belange ayaki kozwa mwa ndambo ya kimia oyo Ramses azangisaki ye. Bon bandeko, nde na kovanda na kovanda, politicien wana baye komite na province, azwi poste mosusu. Nde aye kotala ke non, ah, malgré naza na mwasi na ngai ya liboso, naza mpe na mwasi na ngai ya mibale Belange. En tout cas politicien wana alingaki ye pene na bolingo oyo mobali nyonso alingelaka mwasi na ye. Nde aye kobenga Belange, ayebisi Belange ke non, ndenge naza boye, nakotisi yo na circuit ya bapoliticien. Bandeko na ngai, nde Nzambe aye kosala, Belange ayaki kopostule, Belange abimi député. Nde na kobima député wana, Ramses mpe kuna epai atikalaki na mama wana, olie avanda kimia, ye amonaki ndenge asakanelaki Belange awa, ndenge amanipulaki Belange kuna, mpe asala yango na mama wana. Mama wana alobi na ye: "Ramses, okosi." Oyoka bango babengaka bango bamare jo na bamama oyo otie totie bamama wana. Donc bamama wana, donc soki otie botie. Nde bandeko na ngai, nakorappeler bino susu, avant Belange akoma député, Ramses kaka na mama na ye wana mare jo azwaka mbongo na ye, apesi Ramses ke Ramses aya na Kine asombela ye lopango. Mama wana azwi na motuka, atie na mai, eya boye. Bandeko na ngai ya pasi, Ramses vie wana, baretard oyo nyonso azwa, même na Kinshasa, même na poto ya basi, en tout cas etumbukaki lisusu ntango ayaki. Mwa baso ya mike mike wana bandeki komona na Facebook, alingalinga na Facebook. Donc ntango ayaki ana Kinshasa, bango nyonso, donc asalaki oyo alingaki asala na bana basi wana. En plus, donc ndenge adondwaki na lopango wana na motuka wana, atortura Belange na ndenge moko okozwa idée te. Donc okozwa idée te na ndenge asimbaka nzela azongaki. Lokola balobaka, 99 jours ezalaka ya moyibi, un jour ezalaka ya mokolo eloko. Nde bandeko na ngai, oyo nayebisa bino ke motema eza lokola poubelle. Soki obwaki, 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 obwaki matiti, esalaka nini? Etondaka. Esengaka bokende kobwaka matiti wana mpo motema etikala bien. Mama wana, na nyonso oyo Ramses abandaki kosala, mama wana abandaki komela, mais. Eya koarrive, mama wana asuki motema. Bandeko na ngai, likambo ya kokamwa mpe pasi, abengani Ramses na ndako. Ramses abima na ndako wana, bandeko. Donc na pasi, abima kaka na jean, basket na Lacoste oyo alata nde abima nango. Ramses akomaki lokola fazer na Poto. Donc atelenganaki, akomaki lelo soki alali na ndako ya camarade oyo, lobi alali na ndako ya oyo, lobi kuna na ndako ya oyo. Mais nini eyaki? Ramses bakotaki na circuit moko oyo basalaki na baninga na ye ke baye koarrive, bakangi Ramses, akoti prison. Ntango Ramses akoti prison, nde ye kowumela awa mpe Belange, mama député, donc azongeli kibelange na ye. En tout cas, nyonso oyo aperdaki, en tout cas ezongaki. Nde esalaki, ntango Ramses abimi prison, barefulaki ye. Ramses oyokaka kompani maboko pamba. Donc Ramses, ndenge abandaki koya wana mpa na bango, atonga eloko te. Donc azalaki, soki aye Kini, azolala kaka na baflat. Soki alali na flat, lobi baambiance na ti mokolo akozonga. Mais Ramses aye kose retrouve na Kinshasa mpo oyokaka chez les parents, na chambre oyo atikaka kala, aye kozonga yango. Belange mpe awa kote atikalaka, bandeko na ngai, en tout cas alingaki na ye so bavie wana te ya bamibali wana. Akomaki kotala kaka makambo na ye ya kidéputation na ye na bapeuple oyo bavota ye na base na ye. Ere moko akokende na base na ye mpe atiala bapeuple na ye, basololi oyo eza ya bango, basolola, azongi. Nde bandeko yaki koarrive kaka, Belange ndenge amesaka kokende kotia liyaka na base na ye. Base na ye mosusu babandaki kobeta balle, ndenge ezalaka na terrain, bazobeta balle. Belange mpe azalaki na jeep na ye. Or na kati ya masano wana ya babandaki kobeta balle, Ramses mpe azalaki wana lokola supporter, azotala match ndenge ezobetama. Eye kosala, Ramses atala mosika, amoni jeep. Donc jeep moni ye, donc ebimi na chasse kaka sikoyo. Atala, bazofongola mutu porte. Ramses azotala nani akobima na kati ya jeep wana. Atala boye, moto bafungoli porte, azokita, Belange. En tout cas, bayaya, Ramses asantaki oyo ye asantaki, mais moyen apusana pembeni ya Belange susu eza te, mpo Belange aza susu te oyo ayebaki. Belange ya kala oyo abandaki kosalisa baje, oyo abandaki kosalaki, Belange abongwanaki susu liboso ya Ramses. Donc Ramses azotala na bagarde du corps, donc na Belange ndenge baza kolengela Belange. Donc moyen kuta pusana pene eza te, eza te. Baya na ngai na beto, eza histoire vrai. Ndenge oyokaka kaba lisolo, Ramses donc azalaki na tante, mais Belange mpe koto azalaki, amoni, donc motema ebetaki. Tala kaka moto oyo bandaki kolinga kala, mais moyen amanifeste sentiment wana ezalaki te, mpo azalaki so na tante. Na minute wana asi akomaki mama mokonzi. Botala kaka député bino moko, quel que soit basentiment, mais aestopaki basentiment wana. Bandeko, vraiment Belange awumelaki susu place wana te. Nde azwaki jeep na bagarde na ye, atuka atournaki, azongaki na ndako. Nde bongo etikalaki Ramses kuna. En tout cas, Ramses azwaki panique oyo boyokaka mpenza, mwamba ekoti zelo, okolambela yango susu ndenge nini? Yango moto ezalaka ekangama bongo, okopona zelo wana ndenge nini? Donc Ramses, mwamba ekotaki zelo, akopona yango susu ndenge nini? Mais malgré ça, banzunzu na ye na bacourage na ye, asalaki kaka effort ya effort. Nde azwaki numero ya Belange, nde azwaki adresse ya bureau ya Belange. Bayaya, bandeko na biso mibali, bino mpe mibali, tokende tozonga. Mpo na nini bolingaka kokomisa biso basi na bino ntina suka? Donc moto asuki, azomona te asala nini. Tala mpasi bopesaka na biso, bino mibali. En tout cas, bochanger bacomportement. Yo ndeko mobali, esika ozali, soki ozalaka na bacomportement oyo ya Ramses, vraiment ya kosenga yo ochanger, mpo mokili eza nango mokie. Moni mokili eza nango mokie, ata okeape okeape, un jour yebaka bokokutanaka. Donc ntina ya kosalaka bato mabe na mokili eza nango te, mpo mokili eza mokie. Ramses akei ti na bureau ya Belange. Ntango akomi wana, Belange mpe, malgré ça, na motema boyambi na ye azalaka nango, en tout cas ayambaki ye, ayokaki nini oyo ye aye nango. Bayaya, Ramses ayaki wana na kofukama. Mwana mobali akomaki ntina niveau atangisa mai ya misu, abandi kosenga bapardon ke Belange abosana kaka ndenge bamesana kokosela Satana makambo, ke Satan nde akotelaki ye. Nayebi te Satan ngo soki mpe azalaki na, soki bazalaki ndako ya kokangama na Poto kuna na ye nde akotelaki ye. En tout cas, bandeko, nayebi te. Belange, limbisa ngai, nayebi te Satana nini akotelaki ngai. Vraiment mama, nalingaka yo kaka. Tala baprojet na biso tozalaki nango, tokoki kosuka na nzela te. Faut tokóma ntina suka ya projet na biso, faut tokóma na likokisi ya baprojet na biso. Vraiment mama, limbisa nga, oza kaka ya ngai. Bosana nyonso oyo nasalaki yo, malgré oyo nyonso eleki. Belange, oza kaka mwasi na ngai, bosana ngai. Bandeko, bino bozolanda biso awa, nimero na biso yango wana ezoafficher na TV. Bandeko na ngai, kaka nde tolobaki, tokabolaka masolo. Émission na biso oyo, Kaba Lisolo. Bayaya, kokufaka na mpasi na motema te, kokufaka na likambo yo moko te, luka okabolaka yango na baninga. Nde na bongo Belange alobi na biso ete ke bamoi bakombo oyo tozobenga Belange, Ramses, eza nango mpena bakombo na bango te, mais balobaki tobomba bakombo. Nde azosenga, alobi décision ya tour oyo avazwa yango, aza na posa ya masungi na bino, bosunga ye, bopesa ye baréponse, asala nini, mpo ye moko en tout cas azomona te andima to andima te. Donc asuki nde yango moni, asengi baréponse na bino, bamasungi na bino, bosunga ye, po façon Ramses amikitiseli, voire même to balobaka mikitisa lokwa fufu na nzungu, ekateli nde tombola yo. Donc Ramses mpenza puisque fufu na nzungu, donc azomona lokola koma tapis. Belange abanda koniata ye. Belange atali mwana mwasi, asuki. Eske andima kozonga na Ramses na oyo nyonso Ramses asali ye, ou bien kotala ndenge Ramses atambolisi bomoi na ye to mpe vie na ye na banzela oyo ye atamboli, tamboli, tamboli, tamboli? Ngai na bino toyebi te. Mokili ebeba, tolobaka yango, maladie eza kaka 4 lettres te, voire même malaria, soki eza mal soigné, vraiment ebomaka. Yango wana ya bino ndeko Belange asuki. Bayaya, aza na posa ya balisungi na bino. Nde yango nazosenga na bio, ndeko mwasi to mobali oyo ozolanda ngai na miniti oyo, yaya, en tout cas kobombaka likambo te, kokufa na likambo na motema te. Moni moninga Belange amonaki ke asuki, kaka nde balobaka moto akokana nyonso aza te. Ezangi yo, eza na ngai, ezangi ngai, eza na ye, eza kaka bongo. Yaya, kobombaka makambo te, kabolaka mpasi na yo na baninga, na bandeko. Nde na bongo tozozela baréponse na bino, mpe biso tokokomisa yango epai ya Belange. Nde tosuki awa, émission na biso Kaba Lisolo esukeli awa. Soki bosepelaki na émission oyo, nimero na biso yango eza affiché, bobenga. Soki mpe omoni ke oza na masolo, bobenga mpe soit bokoma, tokopesa bino baréponse na bino, kaka ndenge bino mpe bokopesa Belange baréponse. Nde ya bongo ezalaki ngai ya bino présentatrice ya émission ya lelo, Kaba Lisolo, ndeko Mpata, CPI, Cour pénale de la presse congolaise. Je vous aime beaucoup. Nde tokutani bongo na nimero ya sika mpe na masolo ya sika oyo ezali koya. Bye.